Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino balandi ya Vom Television na tango pe ngonga ebongiseli bokopesa biso na nzela etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi kati na emission mokolo mwa lelo epai wapi tokoyaka lisusu koyekola manaka na biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino botondi, topesi bino lisusu mpenza bambote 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 ya mingi na bisika nyonso ebozwami bino bokopesaka biso tango mpe ngonga ya kolandaka bongo tango nyonso etando ya bonsomi ya baindo awa na kati ya République démocratique ya Congo, libanda ya mboka na molongo mobimba mpe na bitando nyonso ya mokili bipai oyo bokozwelaka biso na nzela ya Vom Television. Totondi bino mpenza lisusu bongo botondi solo. Tango ekoki wapi tokolukaka bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge ya zomi kaka na kati ya bopemi na biso ya misato na sanza ya libwa eleko ya misato mobu monkama na tuku 34 kolanda bongo manaka na biso baindo oyebanani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo samedi le 13 mai 2023 kolanda bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka mpenza manaka na biso na manaka ya bapaya se na kopesa mpenza bososoli ya malonga epai na bino baye naino te bozwi mpenza lisusu libaku ya kosimba mpe kokanga mpenza manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi ya motu oyo tokolobaka ntango nyonso bokomonaka biso liboso ya baetando na bino, tika bopesaka mpenza ngonga na bino na ntina ya kosimba mpe kozwa bososoli ya lolenge kani tokolimbolaka manaka na biso na kati ya calendrier africain. Epai bankokoso mikozalaka, epai mituna mikozalaka, bozangaka te na kobenga biso na banimero ena ezali bongo affiche na se etando ya Vom Television mpona kozwa bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpenza na koyeba bozindo ya manaka na biso na kati ya calendrier africain. Nde tosimba lisusu mpo toyeba ete na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Ozali 4 jours na kati ya semaine, mikolo tuku mibale na mwambe na kati ya sanza, 28 jours na kati ya mois, mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati ya mobu, 364 jours na kati ya année, elongo na bopemi oyo ezali bongo semaine, bopemi sambo na kati ya sanza, 7 semaine na kati ya mois, bopemi tuku libwa na moko na kati ya mobu, 91 semaine na kati ya année, pe bongo bileko mitano oyo ezali bongo ba saison. Eleko ya yambo ezalaka bongo eleko ya mvula ntete, eleko ya mibale ezalaka bongo eleko ya kianzu, eleko ya misato yango tozali eleko ya kintumbu, eleko ya minei eleko ya kisiu, pe eleko ya mitano ezalaka bongo eleko ya mbangala. Wana bileko mitano na kati ya manaka na biso baintombe na kati ya calendrier africain. Nde na kati na yango ezwami lisusu na bipale, ezwami lisusu na maye ya ebele oyo ekosenga kozwa lisusu mpenza bongo bososoli yango. Tokolobaka lokola etando ekozalaka bongo ngonga ata libanda ya etando na bino baye bozali naino mpenza te na bososoli bwango, bokobenga biso na nzela ya banimero ena ezali bongo affiche na se etando mpona kozwa bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpenza lisusu mpona koyeba bolai bwa manaka na biso, pamba te ekolamuka na nzela na esongi ya nzela tolongola ya bapaya toyingisa bongo ya biso na ntina koyeba mpenza lolenge kani manaka na biso ekotambolaka na bozindo na yango nyonso. Solo tosukaka biso na bino wana te, balandi ya Vom Television, se na kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpe sai mpona kotombela mpenza bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakoko ekoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu baye bokosepela, totombela bino bambotama elamu na Vom Television. Tolobaka yango ntango nyonso, ekuke ezali mpenza ya kofungama, bokoba bongo kokomisela biso mpenza manaka na bino na mesa ya mosala mpo tosepela mpenza elongo na bino. Lisusu bambotama elamu, bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bino banso balandi ya Vuvamu Television. Solo balandi ya Vom Television, biso na bino tokosukaka wana te, yambo ya kokabwana tokozongaka lisusu kuna eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka mpenza lisusu bososoli ya malonga. Biso na bino tokutani mpenza na nsima elema ye, tolanda yango na bokebi. Boyebi soki obuki lokuta, balobaka esengeli oleka. Soki otikali wana, bakokanga yo. Po lokuta ayaka po azipa solo. Nzoka solo bazipaka ye te. Azalaka lokola mayi bakangelaka yango nzela te. Akobima kaka. Mondele abeti lisolo wana mpo ye sikoyo esunga ye mpo adomine biso. Yango bomoni ata ba dessin ebele bakotya banjelu ya malamu langi na bango to couleur na bango. Satana batina maseke moyindo mpo eyinisa mutu mwindu boyindo na ye akende kondima bango. Sikoyo Bible kaka oyo bato batangaka, Bible alobi ete bato mpe mosusu bazalaki yambo ya Adamu na Eva. Kasi bato nde batiaka yango kati. Tokolimbola yango na lolenge mibale. Soki tokei na mokanda ya Genèse kaka na chapitre 2 esika bazolobela jardin d'Eden. Nzoka ntango bazolobela jardin d'Eden, soki botangi passage wana, bazoloba ke ezalaki na quatre fleuves. Batangi fleuve Guillon. Ntango bazotanga fleuve Guillon, parmi les quatre fleuves, batangaki mpe Euphrate. Mais Guillon wana balobi ezokende vers le pays na ba version mosusu to na ba version mosusu vers le royaume Kush. Nzoka ntango bazolobela jardin d'Eden, nanu Adam na Eve bakoti nanu na jardin yango te, mpo jardin eprecedaki bango. Sikoyo ntango bazoloba ke pays moko ezalaki to royaume moko ezalaki, elingi koloba nini? Na royaume wana roi azalaki, peuple mpe azalaki, yango wana. Or Kush wana ezali awa na Afrique. Kush ezali kaka ekomeli to elobeli ya mabe ya mundele a deforme royaume Nkusu, oyo ezali royaume ya Tchaku. Eza fleuve Nil, fleuve Guillon wana. Sikoyo mpo na kolakisa ete ya solo ntango Adamu na Eva bazokela bango, bato mosusu bazalaki ngambo mosusu. Toye na ntango bakeli bango, batie bango na jardin, bakumbi bambeba nyonso bakumbaki. Bokokende na Genèse 4, bokende okuta sikoyo nini? Adam na Eve baza bango mibale soit disant na mokili, baboti Kaina na Abel, bakomi bango mine. Sikoyo Kaina abomi Abel, batikali misato. Ntango batikali misato, Nzambe nsima ya kosolola na Kain, ayebisi Kaina, abengani Kaina. Me boyoka maloba Kaina, Nzambe ozobengana nga lelo mosika ya jardin oyo to esika na yo, me epai oyo nakokende mutu nyonso oyo akomona nga akoboma ngai. Nengo abalanga na mboka na biso toza na ba policier te par exemple ndakisa sikoyo soki olobi te so natamboli na butu ba policier bakokanga ngai, elingi koloba nini? Bazali donc po Caïn ayanola te mutu nyonso akomona nga, elingi koloba bato bazalaki bazalaki. Sikoyo epai babengani mpe Caïn akendeki kuna na pays ya Nord, balobi mpe bien pays ya Nord. Donc na Nord wana susu eza su mboka oyo mpe bato bazali. Caïn akendeki kokuta mwasi kuna oyo ye abalaki, oyo babotaki bana. Sikoyo mwasi wana, soki mokili eza kaka na bato, ezalaki na bato mine, bongo mwasi wana Caïn akendeki kobala tata ne nani? Nzambe nani asalaka ye? Omoni yango tolobi buka lokuta leka Bible. Mundele alingaki afalsifie histoire. Mais verite ezalaka teti histoire ata obongoli yango verite akoya nde sikoyo lokola vutuka bana mpambo videla mfumu kimbangu mozipoli ya maye mabombama tala kaka na mwa ngonga moke ndenge nini solo ezwi esika na yango. Matondo mingi na bino balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Tolobaka na bino tango nyonso maye monso tokotilaka bino na kati ya etando ya Vam Television ezalaka na ntina ya kopesa mpenza bososoli ya malonga epai na bino balandi ya Vam Television. Nde tika ete toluka kobimisaka mpenza ya liteya na maye oyo tosili bokolanda ekumba mpenza lisusu bongo bososoli na kati ya kozala na biso. Tozongisa matondo mingi na bango mene nsongi ya nzela mfumu nkusu nkia monzana mpana na Angola mokobi misala ya 1921 na nzela na bango nde epai wapi to lisusu koyeba maye maleka mazali mpe makoya mpo na bolamu ya bomoi na biso. Mpo nini te na banengo akialaki, mpo nini te na babundeli ya bonsomi ya bayindo totondi mpenza mpe tozongisi matondo mingi epai na bino. Mpo nini te na balandi ya Vom Television ntango nyonso bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo émission na bino mokolo mwa lelo. Tozongisa lisusu matondo mingi na équipe technique mobimba ya Vom Television bakosungaka biso ntango nyonso tokomelaka bino mpenza na bonzenga nyonso liboso ya ba etando na bino. Mokolo mwa lelo tosungamaki na lisungi ya tata Mabiala kuna na nsima ya kamera. Totondi mpenza bongo botondi na équipe technique mobimba ya Vom Television. Biso na bino tokoba bongo kokutana na kati ya manaka na biso na nzela ya émission mokolo mwa lelo, mokolo mwa lobi. Kimia lisusu ya Mfumu Kimbangu ekoka koyingela okati ya mabota na bino. Botikala malamu. Manaka ya Bayindo, calendrier africain. Manaka ya Bayindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.